Bonsoir la Chine. Bonsoir na bino nyonso. La Chine mobimba lelo toza le 18. Ba mama ya caisse noire et caisse noire. Nazozela ba appel hein. Ba appel la Chine na ba code. La Chine caisse epola te hein. Caisse ezali, caisse ekufi te. Oyo ayebi kalingaka Carine Mokonzi. Tokotika caisse vide te la Chine. La Chine caisse, caisse nde mutu ezosala po tosala likambo na biso wana. Likambo na biso wana hein, la Chine bobosana Carine te. Caisse noire eza Carine. Carine eza caisse noire. Donc la Chine azosenga bino penza ba mama oyo ba mikomisa boza na liste bolobaki bopesa na fin du mois tolobaki le 15 papa dia papa dia nayokaki deja message na yo nazozela mokolo wana olobaki na nga et puis e papa mécène papa mécène caisse noire et papa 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 d'Irlande pas de problème mama Irlande mama Irlande caisse noire et caisse noire tokomi bientôt et lelo toza le 18 tolobaki du 15 au 30 nazozela nazozela eza mpona mwana na biso Karine Karine Mokonzi la baronne mpo na ye boyebi eh, papa Irlande oyebi projet wana mama Norvège mama Norvège eh, ta petite sœur hein? Mama Norvège ta petite sœur mama Greta de Panama Maman Nicole, ta petite sœur. Maman Sarah de Belgique. Eh. Caisse noire eh, bamisu na otanga bakombo te parce que balinga nabelela bakombo na bango te. Caisse noire eh, eza anonyme, bakombo mosusu eza anonyme. Caisse noire ba mama e ba mama caisse noire na ba papa caisse noire. Papa Charlie de Lille. Papa Charlie de Lille hein? Caisse noire. Papa Charlie mikolo eleki mpo na caisse noire. Eh, biso tozozela caisse noire mpo na la baronne. En tout cas, mutu nyonso ayebi ke aza na liste ya caisse noire. Bosala eh, bobenga mère fashion comme d'habitude. La Chine mama naza apema nanu moke, mama Yvette mpe apema moke, bamama misusu bazali wana mais bapemi te mpo na caisse noire, baza na bango. Mama naza na bango, bozala na kimia. Mama naza na ye akobwaka Carine te. Mama na soki abwaki Carine eza lokola abwaki mpe bana na ye oyo baza na ndako na ye. Donc akobwaka Carine te. Totikela ye temps kanda na ye ekita la Chine. Tozala na kimia. Vraiment to continuer ko travailler mosala na biso comme to travaillaka d'habitude. Lisungi na biso na Carine. Lisungi na biso ezali un jour eko multiplier na bana na biso na bakoko na biso na ba arrière arrière. Donc totala te parce que tozopesa ye ya kopesa biso te non. En tout cas etouche bino motema vraiment mpona star mpo ye nde moto aoningisa internet la fille de château eh, azoningisa bamisu baolala supongi te mwana biso azobala libala eh, abalaka te la Chine en tout cas c'est le moment sikoyo tosala lisungi na biso lisungi na biso mpona Karine vraiment caisse noire bobosana yango te masolo ya caisse noire s'il vous plaît la Chine la Chine ye moko abengaka bino la Chine tosunga ye en tout cas lelo eza le 18 bosala mpe mwa eh? mwa bakode wana ndenge bosalaka botindatinda yango. Po ekota na caisse. Merci, merci la Chine. À plus tard. Ciao.